Na format Bobo Manuka ye moko la duchesse Mike la duchesse aboya yango te samba Ada Ilunga ba Barcelone donc nazalaka fier ba Raïs Lubula. Après avoir ko poignarder ye ko poignarder ça veut dire ko poignarder na Congo te mais na tolo pena tchou la duchesse atie pena boko tchou ekoti. Ye pas poignarder président Caleb poignarder na mukongo tchou. C'est ça, j'ai libaya, tomati libaya. Et voilà. Mike la duchesse, sikoyo ntango yo bato ozala bango pembeni bastable te baolela sikoyo importance eza nini président eza nini eza eloko te nabi e yo obenga bapetit oyo bato mosusu nga na dirigeaka na filme bayaka barespectaka nga matuza nafutaka bango okomprendre nga baye na filme na yo opesi bango mbongo ngai opesi nga eloko te tu me prends pour qui Na format ba mimimi kabeya. Mwasi ya de Londres. Ouais, mwasi ya de Londres. Ya de Londres napesi ba mbote en passant. Nga na l'accès théâtre. Ako contredire te. Na format ba mimimi kabongo. Azali na succès, je te dis. Ah, soki soki oboyi benga mimi kabongo obengi na émission yamba ye soki oboya. Ah, d'ailleurs asala groupe asenga ye nani? Ba yo moto oyeba. Fashi asali groupe asenga ye nani? Yo moto oyeba. Bas asali groupe asenga ye nani? Soki kaka nga matuza fo nasala groupe fo nasenga permission pa nani? Vrai ou faux, yo okamati ba artiste comédien ya Mike la Duchesse lokola chinois lokola la joie ozwi bango osasi bango eh, na pièce na yo sans que la duchesse ayeba. Baza ba acteur na ete vrai. Ye moto azwaka bango te na bana groupe. Nga na yoka classe azo futa pe. Azo futa ba nani? Afuta yo. Ngai. Ah. Na ye bango te. C'est na kwiti to nde. Bato bayaka ba tournage na ba ba film. Na futa bango. Moi je les paye. Parce que nga na ya film na yo oyo tokomi tobimisi ba mitu tosali ba énergie na biso opesa mbongo te. C'est quoi ça? Moi oyo nga nango conseiller Marc la Duchesse. Disha baba. Mais na vie poza libéral. Omoni kolinga te mutu oyo oza na ye pembeni alelaka. Yo okemisa ngai na bandi tete na 2001 yo okemisa ngai lelo non. Mais na sentais que no manque de considération envers ngai. Sikoyo na ndenge tozalaka na ye akomema nga bongo te. Sikoyo matuza natali na mitali te nayebi te quand même naza pe grand na monde ya théâtre. So bato mosusu balobaka no na duchesse alongoli ye esopa nga. Yo kolo groupe, yo kolo groupe, jouer mama. Jouer papa. Ka président azalaka ba conseiller. Jouer camarade. Président azalaka pe ba ministre, ba jouer boss. Jouer mwana musala. Kaka kote boleka wana. Ndenge nga pe na oleka wana. So bo changer chaîne, nga pe nalandi bino na chaîne wana. Timambi nde makambo donc. Timambi eza na monoko nini? Kikongo, moto ya mabe. Nga na tate na fanda na émission awa, na banda kosala un individu moko boye. Mike la duchesse na mutoki ya mutu. Balia yango ti. Mike la duchesse, na tiela yo ba enregistreur, na kotindele kala te. Vrai ou faux na kati émission na ngai olobi ke Mike la duchesse apesaka yo 5000 francs. C'est vrai. 5000, un mot 4000, un mot 3000. C'est Papa Moïse prophète ya église Hosanna. Na ye kopesa bino message lelo pona ba oyo baza na ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo esilaka te. Mais mingi mingi naza na besoin ya ba oyo batambola partout, oyo baluka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba avion pona koluka ba délivrance esimba te. Naza na besoin na bino boya po bobika po ete ngonga na bino ekoki. Awa babenga yango terminus. Awa nde ezali esika ba demon nyonso tu basukaka. Moto moko nano aya awa te azwa délivrance ke abika te, nano esalama te. Bango nyonso tu babika. Avant kutu boya, bofukama, bosenga Saint-Esprit alakisa bino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya ye te, ako répondre bino tout de suite. Bokota na YouTube, bobeta Papa Moïse Prophète TV. Bokomona ba témoignage ya bato ebele oyo babika deja, oyo basala. Nakumisi Nzambe ya Hosanna, nakumisi Nzambe ya Papa Moïse mpo abikisi nga na maladi estomac. Nabandaki kosouffrir mingi na estomac, ezalaki soki ekangi nga nazolala te, ezosala pasi ntina mokongo, moto ezobima ngai, kolia madesu pasi, babiloko mosusu kolia yango très difficile. Depuis Papa Moïse abondela mpo na ngai, nazwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asaleli ngai ya minene, abikisi nga na estomac. Namelaka lisusu pantomède te, nabwaka ba pantomède. Merci Jésus, Nzambe apambola papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazalaki moto ba rejet. Un peu partout là, okozwa contrat, ozwi mosala, après quelque temps, kaka boye, mokolo compagnie ayini yo, kaka boye, sans raison valable. Naye okutana na prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tosala ba aventure te. Aza vraiment mosali ya Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ba masques ya ba rejet. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé nyonso. Nzambe a fungola ba porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Litoyi depuis 2012 ezoyoka te, ba docteur bayebisa nga ekoki koyoka te. Nakei na ba deux rendez-vous na hôpital ya minene, bayebisi nga ekoyoka te, moyen mpe basala opération mpe eza te. En tout cas navandi ti lelo nayokaka na ngai te na litoyi na nga gauche. Mwana na yo kombo na ye nani? Ee, nayoki olobi mwana na nga kombo, mwana na ngai ya liboso kombo na ye nani? Marcel. Nazoyoka, nakangi ka litoyi oyo oyokaka, nazoyoka na oyo banda koyoka te. Ça veut dire que nayoki Nzambe na ngai. Oh, napusi kutu telefone mosika, prophète. My God. Nazozela bino nyonso tu na moto. Elle, puissante chez Dr Cathy Munga. Kombo na ngai sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, motu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire, awa nde bisika nasechaka ba plante, banzete, bamakasa ya ndenge na ndenge. Depo na nga yango oyo, esika nasalaka baformule na basolution na nga. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi ba contacter biso mpona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32. Au jour le jour, nous sommes là pour les comptes de votre émission Art en Vogue avec le premier en Kiamvu. Balobi Biso TV nde makambo, super promo nde makambo, Congo Vérité News nde makambo. En tout cas, vraiment, vous ne serez jamais déçus toujours et je ne cesserai jamais de le dire que je suis là pour vous, pour vous informer, pour vous donner des informations des artistes et comédiens jour pour jour. Tozali wana, ça fait 27 ans de carrière na musala oyo, surtout na ba artistes et comédiens. Voilà pourquoi nayebi bango, bango bayebi ngai, tozalaka na bango ensemble. C'est pourquoi lelo, en tout cas, Nakei kokundola bino mutu moko blague à part. Azalaka un peu rare. Alingaka pena kolobaloba te. Mais nakamwe tour oyo asigne asigne pena rando alobi ekoya ya alongwa na groupe ya Mike la Duchesse. Alobi Mike la Duchesse azo considérer ye te. Alobi Mike la Duchesse euh, banda kenda poto ti ndenge ayaka yaka na Kinshasa na groupe nasalaka eloko moko te kobanda aya na groupe na ye ayaka na répétition une heure du temps akei 2 heures du temps akei 30 minutes akei akisa bafaire na ye abi c'est lui bato nyonso baleka na kati ya groupe la duchesse eza ye nde moto aforma bango la, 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 la duchesse te ngai na bia bon je vais te recevoir dans mon émission oyo ozoloba ngo na cc de presse ya koloba ngo na émission na ngai si réellement eza vrai si réellement eza vrai parce que makambo oyo alobaki wana mpe nayoki azolobaloba yango nalobi ye aya aloba est-ce que eza vrai je pense que na minute oyo boza vraiment na souci ya koyeba eza nani il s'agit de Mbikai Senda Tino ba Tino Matuza eh, Matuza nayebi te soki ya Yakuza soki ya nani nayebi te na démarche bayankia ayayayayaya Tino Matuza lelo mpena nasi okobeta bakaki ya bamodi ekobetama na émission ya lelo Ah, ese longwa nango ah, tobeta ko ese leka ese longwa nango en tout cas merci vraiment yaka leka leka plateau na ngai yango oyo leka merci en tout cas bwa mvulu anga te natile micro mpo lelo nayebi ke bamodi ekobeta mawa ye ngai ye matusa nayebi kozala no motu mwa calme trop timide mais trop timide mais moto arando na biso te rando te tolobaka na biso kaka mpo nazokaka makambo ebele ebele ozobeta na ccccc yango na bilabi lelo nayamba yo mpena na plateau na nga yo moko oloba yango bonjour d'abord ouais, bonjour en fait bonjour na batéléspectateur nyonso balanda biso et puis voilà je salue tout le monde invitation esali nga vraiment vraiment bien je salue tout le monde bafan oyo balingaka biso donc euh, au, au, merci vraiment au, au songe na nga esali nga vraiment très bien donc yango na ye na répondre ba questions eza ba ba réponse eza ya ngai quoi et puis voilà Mbikai Senda Tino Matuza, Tino Matuza ezali ouais. kombo na yo ba parents babotela yo surtout bato bayebi yo mingi na Tino Matuza ouais, Tino Matuza eh, Tino Matuza abotami na quantième de la famille et non, azali je suis, euh, papa maman je suis le deuxième de la famille orphelin de papa et de maman okay. paix à son âme bakufi na 2015 balandana donc juste euh, papa akufi na janvier ouais. après deux mois mama eolanda okay. et puis voilà donc euh, papa mukendi mama kalinga donc euh, côté baza nzambe abatela molimo na bango vraiment obandaki mosala na yo epai ya meteo ouais. meteo outa na meteo et puis oke pa président kas kasongo na groupe euh, les hérédits et après touti tomoni yo epai surtout nazalaka komona mingi epai ya meto nazalaka kolanda yo epai il faut qu'on se le dise epai ya kaska songo vraiment daka pa nalanda vraiment mpena kuna te mais après parce que nazalaka na kaska ayebisi nga keno ozalaka na ye nayambaka na émission et puis namoni yo sikoyo epai la duchesse epai la duchesse owumeli na la duchesse makasi nazalaka epai la duchesse naza sukuna te Donc voilà. Eh, oza moto arando pardon omeli na richesse makasi nayebi depuis ah, depuis ba 2000 euh, ba 2012 ba 2000 ba 2009 ou 12 je vois 2012 ah, ok ok nayeba mpena kala ouais les artistes ah, vraiment parcours na yo napesi wana ce que napesi mbote mike la duchesse kibalu napesi yo bambote kote oza donc ça c'est mon pote malgré mosala kaka nde esaliki na tokabwana mais il reste mbota jida olobi mbota jida mbota jida ça veut dire quoi mbota jida non on, on après avoir ko poignarder ye ko poignarder ça veut dire ko poignarder na Congo te mais na tolo pe na tchou la c'est ache pe na boko tchou ekoti il est pas poignarder président Caleb poignarder na mukongo tchou celui que tu auras par l'épée paiera par l'épée ah ben oui hein d'ailleurs on peut zongisi na zongisi te mais ça se passe comme ça ça se passe comme ça oyo atie na mokongo bazozela na nini na libumu to na lokolo bazosaka na mokongo cu. Et bien voilà. Oza malembe te en te voyant comme ça, oza mutu moko calme nzoko oza mutu ya. Naza mutu ya calme makasi mais c'est ça j'ai libaya tomati libaya et bien voilà. Donc lokola otyeli la duchesse libaya. Natyeli la duchesse libaya te. Marc la duchesse Kibalu, mon frère, mon pote, je te salue. On n'a pas de problème. Et puis voilà. Il faut dire Mike la duchesse mon président. Olobi. Il faut dire Mike la duchesse mon président. Mike la duchesse Kibalu la peso mambote koto za donc. Mais faut, voilà. mon frère, faut l'avouer quand même azala nga nayebi yo umeli ne depuis 2012 mon La frère. question monsieur Zate. Oh, mais tosola te toke male malembe. Male malembe. Voilà. Nabengisi yo te na plateau na nga. Ok. Nabengisi yo mpona sowa na yo par rapport ya Aza- badire na aza- yo oyo aza- nazoyokayoka. Aza président ba Henri Gazadi ba Joyce. Voilà. Bato mosusu bazoyeba Tino Matuza te quand même moto mosusu aotala eh, lokola Luzo Mbala euh, les grands mannequins kuna na Espagne et puis eh, Kuku Nyungu elle chante de Kimbanseke moto atia Kimbanseke na défaut bato mosusu bakenda mikili babosa bakomi na bango mais ye vraiment ya boye ezala jamais Babini. bana mposa olongwa na linete batala o bien. En fait, Tino Parce que- Matuza yeyo. Voilà. Ndeko na bino artiste bato ebele bayebi nga. Les formateurs des formateurs na format ebele tellement. Na naza na besoin na nabeta bakombo na bango te na cité bakombo na bango te lelo oyo baza ba grand je salue tout le monde oyo baleka na maboko ya Matuza nayebi ke so na cité bakombo na bango te mosusu okamwa oyebi eh, na ye mpe. Maintenant, s'il vous plaît. Na annonce na nga wa nga nayebi yo nayokaki mpe mingi sur yo. Voilà. Tino Matuza ozoloba mingi na nkombo ya la duchesse. Naloba kombo na Mike bino. la duchesse ke bato nyonso oyo baleka na groupe ya Mike la duchesse Mike la duchesse moto aforma bango te eza yo nde motu oformaka bango parce que la duchesse barep ye afanda afanda barep yo nde moto oformaka bango bandani yango wana yo oformaka ba oforma bango mpo yo toloba yango awa ke soki otangi bakombo na bango bato bakokamwa bandani bani toyeba ntango mosusu olobaka tikoloba. Nabandi, en fait nabandi formation lelo te, nabandi formation depuis les érudits oyo C'est pas c'était ya Kaskasongo. Kaskasongo. Ouais. Na format bamimimi kabeya. Mwasi ya de Londres. Ouais, mwasi ya de Londres ya de Londres napesi bambote en passant nga na l'accès théâtre ako contredire te na format babimi ka bongo azali na succès je te dis soki soki oboyi benga mimi ka bongo obengi ye na émission yamba ye soki aoboya na format bamamisa chama c'est moi Matuza na format ba Christian Bada aa na poto lelo napesa répétition na basam Katokolo napesa répétition na babubu Manuka napesa répétition na ye moko la duchesse Mike la duchesse aboya yango te c'est mon frère, on n'a pas de problème avec lui sauf que neti ya mosusu mosala nde esali nini tozala kaka mwa mosala mwa mosika quoi. Napesa répétition na ba Ada Ilunga napesa répétition na ba Fache Kalombo napesa répétition na ba Priska Kanushipi napesa répétition na ba comment on appelle ba Fache Kalombo baza vraiment tellement ebele ba Barcelone baza tellement ebele oyo lelo bazo évolue na bakoya na bango donc nazalaka fier ba Raïs Lubula naza vraiment fier D'y so namona bango ouais je le dis et je le confirme, je suis fier d'eux ntango namona bango esalanga vraiment bien. Ok. Na comprendre que je suis un grand. Ok télévision ezali radio te télévision blague à part eza radio te eza radio te ata mokomi otikala jamais kozala radio olobi na monoko toyoki yo. Ouais. Okontinue toujours koloba est ce que yo opesa Bob Manoka répétition epai Bien wapi? sûr, on a les héritiers. Aïbi. Je de respect avec Bob Manoka. C'est un président. Bob Manoka aza motu moko ya respect a blague à part. Makasi. Alingaka mpe bapolémique te a Makasi. trop réservé. Bob Manoka. Pourquoi oluka kaka oluka kaka keno ozwaka bese na komba bobo vraiment? Nakozwa bese te. C'est Hein? mon frère. Nalingaki trop. Naza problème te. Il n'y a pas de polémique, mais na ndenge ya structure ya mosala aleka mpe na maboko na ngai. Epa kasi Ouais. wayo ozalaka chef na ye. Nazalaka chef à répétition à l'époque. Ouais. Ebongo sikoyo yo olobi kaka bongo bongo la duchesse. Eh, bon ça va la duchesse lisusu. Ouais. Oza kaka epa kasi. Ouais pas kasi. Yo chef na ye kaka. Ouais, ba mamisa, ba mamisa chama, ba mimi mimi kabeya, ba mimi kabongo, ba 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 ada ilunga. Oboya yango te? Ba Fache Kalombo, ba nani ba Miss Misenga aza aza na groupe social longwa. Donc naza pena papa bato ebele. Voilà. OK, toza ko évoluer. Ouais. Toni toyeba sikoyo na kati ntango bopesaka barépétition wana mpo olobi kaka oza kopesa répétition bafani mosusu bato mosusu bakomprenaka te makambo nini eleka na kati ya répétition voilà. Bosalaka ndenge nini ntango opesa répétition? Yo président afandi, yo ozoleki liboso to nde? Explike biso nanu mpo toyeba. En fait, quand on parle de chef à répétition, mm. ozo encadrer bato. Tu vois, président aya aya te, yo nde moto oza wana parce que yo nde moto opesa bato mayele. Donc mayele oyo ozotransmettre bato, yango nde ezosala keno bato bakola sur scène. Donc ozala chef à répétition eza attribution mwa makasi, tu vois, ouais. Donc mais c'est pas dit keno naleki baninga, eza kaka keno mosala na nga nde esala keno Kas Kasongo areconnaître nga, apesa nga attribution wana ya ozala chef à répétition. Et puis voilà, donc natanga, nakota ina te. À part ça, naza bagroupe ebele napesa ba répétition, na travaille bagroupe ebele oyo bayebi tala na nga, bayebi mosala na nga. Napesa répétition mpo ba Amelia, napesa répétition mpo ba nani? Amelia. Amelia, Amelia. Ouais, ouais. Ouais. Napesa répétition mpo ba nani, comment dire, mpo ba Batista. Chochocho, mboka na yo. Napesa répétition mpo ba Duche Kapanga, napesa répétition mpo wana kaka Masudi. Wana kaka pa kasi. Te, après, après, après pa kasi. Parcours eza molai. Après bapesa parcours. Duche sikoyo ezali wapi? Duche ezali na Matete. Duche Kapanga ezali na Matete. Na groupe nini? Na groupe na Effet de l'amour. Ouais. Voilà, basi wana tatu mutu mbena yake poto te. J'étais le répétiteur ya groupe na ye et puis voilà, nazopesa répétition na nga kuna. Napesa répétition mpa bafani Masudi, napesa répétition mpa bamelia, napesa répétition mpa Batista. Naza bagroupe ebele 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 na lekado na ya bana ebele na na école Matuza. C'est une icône na théâtre, donc so oboyi nga, osali mokili na ye. Voilà, c'est l'icône, mais blague apa, oyokanaka te. Faut qu'on se le dise, hein. Faut qu'on se le dise. Sikoyo tunaka nini? Oza na raison na yo, mambo olobi. Nani omona déjà nani réalisateur Jean-Claude Van Damme? Non, na making of kaka. Atourna Double Impact. Double Impact esala succès na mboka oyo, nayebi yango te. Terminator, yo omona déjà nani réalisateur na ye? En fait, j'aime pas trop la télé, c'est ça mon défaut. J'aime pas trop la télé. Guerre, voilà. Voilà, j'aime pas trop la télé. Mais du moins, je fais un effort, il y a ko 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 bato bamona nga. Voilà. Soki natunaki yo question wana, oexplike biso makambo nini oyo esalamaka ndenge nini na kati ya répétition mpona kodirige baartiste comédien na kati? Oyuti koloba yango bien ke yo ozalaka wana, opesa yango baordre, sala boye, sala boye, opesa yango mayele. Donc bato nyonso otangi lokola Bobo Manoka, banana Melia, bala Duchesse, otangi ebele mpenza, bato wana nyonso mayele baleka maboko na yo, yo opesa bango mayele. En fait, ya mosala. Mayele, parce que groupe les Érudits ezalaka na président oyo ezalaka Kaska Songo, ngai nazalaka chef ya répétition à l'époque. Ngai nazalaka odige répétition, tu vois. Donc eza biloko mosusu neti Manoka Bobo aye kobakisa wana bandenge na ye, mais ntango abandi théâtre na ye, azalaka na les Érudits oyo ngai nazalaka chef, comprendre. Baprince Tumba ana poto, napesi mbote so atala émission oyo, baza vraiment ebele. C'était moi qui étais là dirigeant, donc moto yango yango aza te, bachange histoire te, tu vois. Même ye moma la duchesse abi keno eza boye, nakochange histoire jamais epa Matuza. Donc histoire bachange yango te. Tala Mike la Duchesse, nde ozoconfirme, ozoyeba ke yo moto olakisa Mike la Duchesse boulot mpena. Biso mpena oencadra ye, oencadra ye. Nalakisi boulot te. Ngai na la Duchesse tobandi théâtre na groupe ya Météo, batika yo. Voilà, tokutani wana na 2001, tokutani wana. Après tolongwe, toye na groupe ya Kaska Songo, les Érudits. Tant toye na structure ya mouvement, c'était moi qui était le chef. À part nga, moto mosusu azalaki te. Bato mosusu bayaki ya nsima, Mamilo, je salue en passant. Mamilo ya groupe Simba. Ya groupe Simba, ouais. Milo, ouais, ouais. Mamilo. Ye pas formé ebele mpe abimisa mpe ebele. Voilà. Milo, ouais. Mère, napesi bato ebele oyo na YouTube baosala succès eza mpena ye mpe. Wana mpena mère, wana mpena respect na mama ya biso, mama Milo. Donc voilà, tozalaki wana, tozali na structure ya, nazali na kati ya bureau. C'était pas de l'eau à boire, la duchesse apesa yo du chef, mais moi j'étais du chef. Vous comprenez? Ouais. Donc casse apesa qui chef, moi j'étais le chef. Donc après chef à répétition, c'était moi. Donc là, on a encadré groupe mobimba wana. Puis voilà. Voilà groupe à casse. Groupe à casse, c'est dit. Oye sikoyo na groupe ya la duchesse. Ouais, les artistes. La duchesse azwi susu apesi yo confiance. Tozalaka confiance toujours, toujours. Tosola te, kozala presse te, kozala presse te, papa, kozala presse. Yo ozotongatonga la duchesse to libanda, otonga la duchesse trop, ndaka pa te, otonga la duchesse trop, otonga la duchesse makasi. Amuna ngai. Otonga lelo mofo oloba. La duchesse azwi, apesi yo confiance, apesi yo groupe, yo dirige groupe, ake mpe poto. Marc la duchesse 2012. Na ake poto, ndeko na ngai ya Makala, parce que ye nanga tobotami na Makala, toya bana Makala. Même quartier, ye na Maswanimba, Kinzenzengu, Bukanga, Kikianza, Kingunzi, Kisangani, Minikongo, Bulungu. Na Mbandaka wana. Na Mbandaka tout. Donc nga abotami na Bulungu. Voilà, direction monene wana kaka wana botami wana. Baza baleki oyo tozalaki na bango ensemble, tout ça. Et puis même ata na famille ya famille ya Bala, eza famille ya bamasa na ngai, Valer Ngwabi Mabala, famille ya ndeko na Bumbu. Alors eloko sikoyo, problème eza ke moninga apesi yo confiance, lelo oyo yo lokola omoni ke Mike la Duchesse azwi succès, yo mpo komi koenvie succès ya Mike la Duchesse. Otali, obi ke nabombami mingi, na formé trop, il est temps maintenant nga mpe nasala groupe na nga. Okamati va même la jolie, la joie, ozwi ye même osalisa film, okamoni nayebi yango, osalisi ye même film. La duchesse ayebi eloko te, mon frère, futa olobela yango. Osalisi ye même film, la duchesse ayebi eloko te. Defu naloba vraiment, nga nalobaka na nga mpo nga nakondima te. Moninga mpena, moninga apesi okoma otie mpena mbele cu okamwa, omoni kooloba te. Nasisi question na nga. Ok, en fait je vais répondre. Batéléspectateur baotala nga, baa bazoba te, tu vois. Bango nde bafan na biso, bango nde basepela na biso, bango nde basala biso baremarque, et surtout baremarque na bango esalaka biso vraiment très bien. En fait, ngai ya duchesse, on n'a pas de problème, c'est mon frère Disha Baba Mike la duchesse. Bota Jida. Mwana mwana poto, moi Jika, hein, azala na Belgique, je lui salue en passant. On n'a pas de problème. Moi, le problème, c'est quoi? Je vais dire la vérité. Nasentaki que non, considération eza. Dites-le, mon frère, on est là. Il n'y avait pas de considération. Moi, c'est Matouza. On comprend? Yo oza kolo groupe. À supposer to solo là. Tosola nde, tosola déjà. Sambole Zoma. Naomona eloko mo esalama ti nga na responsable, nafuta ya ndako na na bato baa na nsima na nga, nalesa bato, et puis voilà. So ntango namona eloko mo esalama te, naloba te, toza bato ti ocomprendre. Ntango nasenti ke non, manque de considération ezala envers nga Matuza, je dois faire quoi? Touta mosika. Toi, tu connais que non, ça c'est ton pote, motu na yo Mike, amutu na nga, tolia bafufu elala, totambola bamakolo, ayebi nde aza wana. Même so atala émission, ayebi ke non, eza boye, oyo motu na nga, et puis tokokabwana jamais. Bokabwani tata, yo osali groupe nyonso. Même pas. Ça va, parce que yo osengaki nzela epa Mike, Mike la duchesse, ke non, mwana mai. Nzela nde aza parent na nga te, c'est pas mon parent. Molobi bokokabwana te, mosi okabwani. Non, non, non. Na mosala. Nalobi lere mwana longwa na ndako, fo batisaka mama, papa, mama nde eza boye, nalongwe ndako, nazwi ndako, non. Tino Matuza, mon frère, tomonaka Fally Ipupa mpona longwa na epa Kofi Mopao l'ambassadeur, asalaka quand même mise en disponibilité. Est ce que yo osalaki mise en disponibilité epa la duchesse? To ata koyebisa ye sikoyo otiki groupe na groupe notika ndenge. Nasala ngo ndenge toza na contrat te. Nazala na salaire na fin du mois te boso tosala mise à disponibilité. Soki fallait asalaki atika azali na contrat na quartier la te. Moi je pas de contrat, je pas de salaire et puis voilà. Donc c'est ça. Soki asesanga contrat nde na swana kolo groupe na soki nde eza boye na okite. Bon en fait nayi nakota na nini mira nayi nakota na balinie wana te. Eza kaka keno naa na problème na Mike la Duchesse te. D'ailleurs ozali na salaire te kuna epa Mike la Duchesse. Afuta yo. Oh. Pardon. Oh. Mais ngai nayokaki la Duchesse azofuta mpe. Azofuta banani? Afuta yo. Ngai. Ah. Nayebi yango te. Soki na kwiti to nde. Na kwiti jamais. Natikala kozwa salaire te. Salaire wana namona yango te eloko moko te donc voilà. J'avais appris que yo epai ya Mike la Duchesse na baartiste na ba na yo bozalaki paye ata lere azalaki na voyage azalaki kotinda mbongo bofuta na chaîne. Pourquoi koko ignorer mpenza Mike la Duchesse na niveau? Nayebi boye nde tosololaka masolo ezalaki no mwana mai ayebisi ke non eza boye obanda ozwa mbongo na bino chaque fin du mois, tu vois. Nazoleta masolo mpisi ya ye te. Mike la Duchesse c'est mon frère, eza na problème te, mais naolobaka nde mpona éclaircir bato. Premier mois c'est bon, deuxième mois c'est bon, et après ti lelo so neti ngai nasala tete ya bénévolat matuza esimba te, esimba te. Yo osala bamamno privé, oye outi poto, oye Kinshasa, osala bamamno privé, osigne bacontrat na yo, osala bamakambo na yo. Soki neti nga boye nabika bacontrat na bacontrat kaka osigne bacontrat no oke bagoma et puis voilà, eza makambo na yo oluka likonda no. Soki nga nde naza boye na dépendre no, nafuta ya ndako, nafuta ya courant, nafuta ya mai na bato nalesaka. Soki na dépendre na yo, chance Nzambe asala matuza asala ya nzonzi, na dépendre mpe na motu te. Comprendre bien na nga ya mira, na dépendre mpe na motu te. Na soda ya ntongo ya 6 heures moins quart, donc je me bats pour ma vie. Mwana mai solola osolola te, mwana mai solola osolola te, mwana mai solola. Mais eloko esalanga mpasi eza nini? Bato baya tournage nabengaka bango bafilme olandanga mira, bato bayaka batournage nabengaka bango bafilme, nafutaka bango, moi je les paye. Parce que ngai naoya filme na yo oyo tokomi tobimisi bamitu, tosali baénergie na biso, opesaka mbongo te, c'est quoi ça? N'importe quoi. Sikoyo na accepte yango ke non motu na nga. Parce que ntango namoni ke non, trop c'est trop. Franchement namipesa mpe valeur na théâtre, naza mpe kombo na théâtre. Puis voilà, ntango nafandi nasali nyonso wana, na analyse nyonso wana, comprendre ke te esimba nango ti. Ah ben on est des frères. Ah, Mike il a déjà asali contrat, signé ba contrat na ye, oyo tanga olobi kasali ba contrat akei akei Goma, mais eza vie privée na ye. Et ça oyo oh comment tanga na ba vie privée eza keto te mon frère, po signé contrat ba contrat monene. Tunanga nini? Nini? Na biso lo moko boye, na vie nde ezalaka boye. Po bayeba koza grand, faut ba sentir que bato oza na bango pembeni baza stable te. Tadi mabe? Yo moto oyeba te oh. Voilà. Parce que autant yo bato oza na bango pembeni baza stable te, baolela. Parce que importance eza nini? Tu fais ta vie pour toi-même, non pas pour les autres. Nous, on est des responsables. On paye des maisons, on a des gens, oyo bavanda na nsima na biso, oyo baza mposa ke non, okoti mpe loboko bise paye moi 100 francs. 50 $, c'est quoi? Nga nsima 50 $ te. Apesa oyo 50 $. Nalobi 50 $, c'est quoi? Otali 100 $, 50 $. 50 $, 50 $, c'est quoi? C'est pas suffisant. Tu reconnais quand même qu'il te, il te donne ces 50 $. Reconnaître ou pas, na âge nanga 50 $ ezani neti nga mondo eza boye. So nafandi na bato nango baza 30 $ na paye bamasanga na bato, 50 $ eza nzelo te, c'est rien. Parce que une grande personne comme nga, mutu lokola nga nde eza boye responsable, opesaka 50 $. Première fois, toloba vérité, apesaka 50 $. Na nini to na quant ya mois? Année passée, année passée te, année oka ebandeli boye 50 $, après 50 $, après nga na siko nabi yo obenga bapeti oyo bato mosusu nga na dirigeaka na filme, bayaka barespectaka nga matuza, nafutaka bango. Ocomprendre nga? Baye na film na yo, opesi bango mbongo, ngai opesi nga eloko te. Tu me prends pour qui, s'il te plaît? Sikoyo nyonso wana, ntango osangisi yango, osali analyse, oh franchement, je lâche les baskets. Ah ben oui, hein. On n'a pas de problème. Mike la Duchesse, c'est mon frère. Touta mosika, toza baproblème te, mais namonaki manque de considération. Et puis à part ça, oza Kinshasa, osala nini? 4 mois na Kinshasa, tu fais quoi, papa? Groupe ekufa, il s'en fout. Il vient à la répétition comme il veut, ayaka na esongo alingi, et puis voilà. Ngai le président. Kozala président eza lola te. Président eza nini? Président eza nini? Ezali marque. Esali bino batie comédien. Non. Bagroupe mosusu tomonaka mpe président ayaka na ye te, ayaka une te, azongi, ake na président eza ye. Nini président eza nini? Yo nde oza wana, oza mpe na bato bapesa kosafa te. Opolelaka mpe boye, eh, grand prêtre Kingandi akoti mpe na western, atindi mpe mbongo te, bongo te. So ngai ezangi elongi, ezangi nanga mpe nalela mpe na bagrand prêtre wana bapesa ngai. Président ezali, eza eloko te, eza nanga tobengaka yango adjectif qualificatif yango te. Je me trompe? C'est quoi? Il Voilà. se nomme Tino, Tino, Tino Matuza. Matuza, Tino Ouais. Matuza. Vraiment, vraiment, nazo sepela na te comédien yo. So ba tia comédien bo bazalaka ata 4. Vraiment mbele mokili ebongi, ba tia comédien ba souffrir te. Si réellement la duchesse ke makambo azoba eza ya solo, Mira. Démentir yango. Mira. Démentir Mira, yango. Mira, na vie, faut ozala libéral, faut ozala libéral. Moi, oyo nga nango conseiller Marc la Duchesse Disha Baba, tu es mon pote, je t'aime beaucoup, j'ai des considérations envers toi, mais na vie, faut ozala libéral. Omoni, kolinga te motu oyo oza na ye pembeni alelaka. C'est ça le défaut de mon frère, qu'on se dise la vérité, il n'est pas libéral. Ngai akosala te te bénévolat te. Ngai na age na ngai oyo, na nde yokemisa ngai na bandi tete na 2001, yokemisa ngai lelo. Non, Mira, soki oza na 1000 $, na sengo nyonso te. Na fils ata papa, oza ata 100 $, hein, ata na poche bongo te. 100 $ wana, so nazwa yango, nalia yango, esanga bien. Sikoyo yo 100 $, opesi nga 5000 francs. Eh, kuna makasi na ba 5000 esa. Napesi bino bambote, bocontinue ba 5000 na bino, esanga bien. Eh, eh, Voilà. eh, eh, eh. Vraiment, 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 vraiment. Tu t'imagines, to DJ film Asim, napesi yo mbote, seconde chance mpe asona mama Chako, mama Chako film akufa. Asalaki dernier film asalaki ezali Dernier na film, Duchesse. seconde Oui, chance. oui. Eleka mpe na Biso TV. Biso TV, oui. Mike na Duchesse apesi biso 5000 francs ya transport. À chacun. Ouais, je te dis vrai, adémentir yango nana eloko na kokosa ye te, c'est mon frère. Omoni kiti ofandi. Je suis pas Mike ingrat. la Duchesse, kiti yango oyo. Je suis pas ingrat. Kiti yango oyo. Nakozala ingrat te. Soki plateau yango, droit de réponse. Mira, toya tokóma na Ndolo, na prison Ndolo, bakanga biso, babotela biso mbongo nyonso. Ba 5000 francs wana. 5000 francs topa nini? Tolekaki mopanzi ya Ndolo, toyeba ye te. Oyebisanga tozonga ndako nde Aïe, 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 aïe. Tobima makolo, bomarche, bomarche, toza eloko kosala te. Ngai na bamasi tozali na bango, tokomokema nde mbongo. Imagine toi, nauti tournage ya Nzonzingi na motu aye ya film oyo ngai alakisa théâtre, yo ofuti ye mbongo. Moto wana nanga futi ya mbongo. Naloba kombo te. N'importe quoi, ça c'est me minimiser, ça c'est me diminuer, c'est m'humilier, s'il te plaît. Ondima te na plateau nango, ozobuka ndeko na nga boye, na ondima yango te. Mais en tout cas, Mike la Duchesse, soki mpenza makambo vraiment Tino Matuza azoloba eza ya solo, en tout cas te, faut loba, faut démentir ba 5000, mon frère Mike la amona poto. Mira, je n'ai pas droit de mentir. Je le répète une fois, mille fois. Mike la Duchesse, c'est mon frère. On n'a pas de problème. Mais la santé qui manque de considération envers ngai. Ce qu'on a dit, tozalaka na ye, akomemanga bongo te. Bato mosusu bakolia te, mais Matuza faut alia. Tu vois, toza mposa ebele te. Soza 1000 $, Pesa nga 300 dollars te. Ne fût ata 50 dollars, 70 dollars, 80 dollars ekoki mpo na nga. C'est bon. Eza groupe na yo. Biso oza na biso kaka wana ba complémentaire. Tosala kaka mosala mpo tovimbisa groupe. Moi je travaille trop na na na, na se pumone trop mpo na les artistes wana. Mais merci eza te. Je regrette. Et puis voilà. Kolongwa na ngai na kati ya groupe wana. La duchesse atia voice na kati ya groupe. Oyo nyonso akoya répétition te. A se considérer kalungwe. Imagine toi. Bandela? Oyo nyonso ya répétition te ya lundi a se considérer kalongwe. Siko Matuza natali na mitali te nayebi te quand même naza mpe grand na monde ya théâtre. So bato mosusu balobaka no la duchesse alongoli esopa nga comprendre nasala mpe voice nalongo na nga Voice noloba nini? Nabi na longo na tikeli groupe oyo évolue voilà. Mais mon frère, sois comme sérieux. Les génitaires ya groupe wana ezali Mike la Duchesse. Il peut ou il ne peut pas, c'est Mike la Duchesse. Mike la Duchesse apesi atie voice apesi kaka ke non mutu nyonso akoya répétition te a considérer te aza moto ya groupe wana mais lokola kaka alobai bongo mbala moko yo longwe c'est comme si que d'ailleurs otiaki déjà manduki na yo déjà le nani le virginité hein? les génitaires ya groupe wana ok je te réponds par rapport ya oyo olobi le géniteur ya groupe wana c'est Mike la duchesse kasi ajoua ye mo batableau nyonso te ajoua mpe bapapa na rdc ajoua mpe bamama na président moko c'est notre président félix tshisekedi ata baoyo mati olobi na ye moto azwaka bapesa baloi yokolo groupe yokolo groupe joue mama joue papa joue camarade joue boss joue mwana mosala te eswaki nga te namonaki yango eza lokola kominimize nga pardon il faut aleka par yo avant tia voice mais bien sûr parce que nga naza après ye na kati ya groupe so oconsidere yango tia voice abo na kati ya groupe te so ntango navandi nataleli analyse ya deux jours nayoki voice ntango nabandeli yango lokola diske ebimi sika nabandeli nayoki oyo nabandeli nayoki oyo nabi te normalement moto lokola mike akokendanga akoke bongo te ifasa nini abenga nga matuza loba na kati ya groupe parce que nga naza nini naza administrateur na kati ya groupe matuza loba na kati ya groupe toza na kati toza na réunion tout le monde azala présent mais ye asali yango namoni eza lokola plan B nayebaki yango te et puis voilà yango nabaki non c'est décidé na mito tobeta masolo les chanceliers yango nde makambo ah, groupe no chancelier ouais les chanceliers sikoyo na kati ya groupe kuna ya Mike Lacher otiki otiki combien de oh pardon otiki barter nini barter nini nayeba mwana te bato baza wana nazalisa bango eloko à chaque fois so na répétition naswana bango mira groupe les artistes c'est pas moi Mike c'est pas moi Matuza groupe les artistes c'est Mike la duchesse donc Matuza azala oyo azala ou pas bokontinue mosala bino bayaya bandeko bandeko na ngai basi na mibali bokontinue mosala na bino mais voilà boprogresse na eza na mposa na vai na ndako nata les artistes ezo évolue soki évolue te esanga bien te na comprendre ke naza fort naye naza te nabima teke na fort donc banoko bato batikali bose sensibiliser bozala mpena fort botourne bosala mosala na bino sans ngai ngai nasala ngai eloko te naza étiquette pardon donc moi je fais ma vie na continue vie na nga ngai naosala makambo ya les chanceliers na les chanceliers kuna oza banani na bachinois chinois aza eh, les chanceliers chinois ye azali na groupe wana te aza chinois auti chine auti chine auti chine te aza te naza acteur ya fache ata moko te ah. chinois auti chine auti chine chinois yango napesaki komba chinois auti chine donc voilà yo sikoyo bo nde nini obimi oke na bato combien oke na bato combien oke na bango nake na motu te ah. nasala mosala nga selon nga nasala mosala selon nga na motu te oyo amona nga na bando oleka na tv na promettre bino timambi tita filme na prépare bientôt là kaka kote boleka wana nde nga mpe naoleka wana so bochange chaîne nga mpe nalandi bino na chaîne wana timambi nde makambo donc timambi eza na monoko nini kikongo moto ya mabe voilà Rien à voir. Non, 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 non. Non, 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 non. Yo bongo na Mike la duchesse. Rien à voir na oyo okanisa donc. Titre film na ngai Timambi donc euh, rien à voir. Ok, merci beaucoup. Maka banka mta mabe te. Ebongo la joie sikoyo ndeni euh, ozui ozui la joie, faut qu'on se le dise. Yo ozui la joie, ozui la joie. Na omona ba tournage na la joie mon voilà, frère. Voilà ce qu'on koyobenga la joie. Oyambe l'émission osololi na ye ye moto aexplike mambo. Mike la duchesse, la joie fungola miso tala nanu tala ye na bien tala ye na miso mpe na bien tala ye bien ah. est-ce ye moto arekitaka la joie ye mpe te yo oh ayaka na ndenge na ye abona rekitima na tv ayaka na ndenge na ye eboso alongwe fo batya esinga na kingo non même pas aza libre Mike la duchesse mon frère fungola misu balingi ba piller groupe donc déjà nde eza bo la joie eza keyi oyoki ndenge alobi chinois mpe eh, eh, nzambe na ngai mama e bon en tout cas s'il vous plaît botenir biso vraiment rigueur te euh, réalisateur asanga signe tokata émission euh, minute eleki minute ekomi deja tokomi na suka émission euh, bato ba retenir nini par rapport ya kolongwa na yo epai ya Mike la duchesse et puis bambote mpe surtout euh, numéro so moto aka contacte yo Nazala dejà matuza avant les artistes. Donc musala na ngai bato bayebi yango na monde ya théâtre. Eloko bato bango retenir epai na ngai bapesaka chance. Euh, le chancelier ezoya. Donc na eloko ya koloba ebele te, bakomona musala. Oye okuti ngai en plein tournage. Omoni nde musala esalama. Donc voilà. Donc euh, biso nyonso tolekaka na chaîne wana. Oyo bango balekaka wana so ba changer chaîne tolandi bango na chaîne wana naasa mpe concurrence na motu te Mike la duchesse c'est mon frère je l'aime beaucoup on est des potes on restera des potes donc euh, voilà film ezoya timambi bozala vraiment branché scotché bosanti motema mabe timambi na change na kikongo mpona compliquer ka public eza film moko ya 9 épisode En tout cas, blague à part, dans vie, il faut qu'on soit quand même reconnaissant. La reconnaissance est recommandée même dans la Bible. En tout cas, blague à part, eloko nazo regretter ça kaka ke mutu bofandaki na la duchesse, bowumeli na la duchesse, bozali na ye, bolia na ye. Mais ozo parvenir koloba ke la duchesse chaîne oyo po ntango ozoba ke nazoya chaîne oyo bino bokende bino wana ozobwakela ozobwakela nde la duchesse chaîne oyo la duchesse azali yo mpo koya wana comment ça soki bachange chaîne olanda bango c'est comme si tu as un problème avec la duchesse ce n'est pas bon mon frère Hein, mon frère, s'il vous plaît. Même pas, on n'a pas de problème. Mais langage, on tenir, on est bien té. Bon, en fait, euh, bah, téléspectateurs, bon, on a soki peut-être ba, ba, ba se sentir lésé balimbisa nga tu vois sauf que on n'a pas de problème nakobandela yango c'est mon frère mike na duchesse c'est mon pote c'est mon frère tokozala jamais na problème mais toyebelaka nde mama chaîne mama nini mama chaîne kote oleka nga mpe na olekaka wana puis voilà so ochange so ochange nde wana c'est bon mais nandimi te kochange Je ne crois pas. Toza kaka wana donc. Totyaka libaya de chancelier yango nde makambo. Les artistes comédiens, ils sont vraiment très drôles, très drôles. Esprit à 12 et là, tabaron makasi. Mais la duchesse azalaki na ba problème moko sérieux na euh, ba cérémonie ba artiste comédien. La duchesse alobaka ba propos moko atenaka oyo esisitaka ba, ba problème makasi même na internet par rapport ya vie ya baartiste comédien balingana bango na bango tout ça ebotaka ba problème mais baartiste comédien mosusu ti lelo ya mo boye ekoma mpe mo baresticent envers moninga na bango wana mais yo nayebi ke bokotelaka la duchesse ozomona te lelo oyo lokola yo okabwana na richesse manduki oyo obetaka baninga wana baobeto mpe yango bato wana nyonso oyo balakisi alobela parce que yo olobelaka mabe ya bato wana en fait tokabwana na richesse te tokabwaka nde na mpo na mosala kaka nde c'est ça donc euh, voilà oyo alobaki eza bapropos na ye ça n'engage que lui-même naye mpo okota makambo yango te nakota yango te donc nakota yango te parce eza bapropos na ye c'est ce que je dis non c'est ce que je dis donc nakotela la duchesse te eza bapropos na ye Oyo asalaka e engagé kaka ye moko donc euh, en fait euh, tobetaka masolo na ye te, on n'a pas de problème avec lui, c'est mon frère, c'est mon pote, donc voilà. Asala makambo na ye, nga mpe matusa na asala makambo na ngai, donc nga nakotika tete te mpo na ye. Donc euh, la vie continue, on continue aux affaires, les chanceliers ezoya, bandeko na kopesa bino kaka bopesa nga chance, boyebi mosala na bino, donc euh, tolobelaka timambi timambi nde makambo, donc voilà. Timambi nde makambo, timambi donc elakisi motema mabe. Dans motema mabe, motema mabe wana osali allusion par rapport ya par rapport à motu te, par rapport à film na ngai oyo naosala, donc rien à voir na mutu, rien kochrétien mutu, rien à voir na Mike la Duchesse, par rapport à mosala na nga kaka nde film naosala kaka eza kaka nde timambi, donc c'est ça. Yango nde naosenga bato bazela bamona okala mingi te na nakoloba komba chaîne bamona okala mingi te, kala mingi te na biso TV. Bruno Kanza, mon boss, mon papa, mon papouche, napesi yo mbote ebele kote ozali. Merci mpona baopportunité ozopesa Matuza ndeko na yo, frère na yo. Donc timambi ezoya kala te, nana nayebi biloko komante te, bomona kaka baextrait mosala kaka eloba, voilà. Bachinois na kati, chinois ouais. Balajoie na kati, ah, ouais. Bana oyo bawuti epai ya la duchesse, opikoli bango, ozolinga mpo pikola bamisusu, olobi ozolinga mpo pikola bamisusu mpona ya kotia la duchesse libaya, ozomona te ya bien te mon frère, linga bapambola yo ke na ndenge malamu mon frère. Aza papa na nga, alakisanga mosala te, apambolaka nde. Non, non, depuis 2012 Mike la duchesse alakisanga mosala te. Qu'on se dise la vérité, natala émission, atala émission, ayebi ke matuzala bamamba solo. Lui m'a pas formé dans des théâtres, moi j'étais formé par Kaska Songo, ozo comprendre nga. Donc euh, Mike la duchesse, c'est mon pote, c'est mon frère, on n'a pas de problème, on comprendre. Alakisanga théâtre te, oyo nga naosala ezaki matuza, et puis naza nayebi ke matuza matuza, on n'a pas de problème, on se parle, on n'a pas de problème. So il s'agit tosolola, tokosolola biso bosiko, towela nini, eza art. Langage nde eza nde bien te. Te na oh, na teni parce que là Mike la duchesse alekaka na biso TV, mais ntango ozotenir langage wana, c'est ça que moi je n'ai pas aimé. Mais oui, bien, c'est bon, ozobwakela nani? Natala te, natala te te te, natala nazala nde nalata te, ta mosusu heure wana naza libanda libanda, et puis voilà, natala nani te, film eza mutu te, personne, personne, donc voilà. Donc bafan bozela biso, les chanceliers, les chanceliers de Tino Matuza, tozoya kala te na titre ya film na bino Timambi, eyebanda kala te na batv na bino, na bandako na bino. Opesaka chance torecrute baacteur, baactrice. Na suka émission napesa numéro, toute personne oyo aza mposa asadere na groupe aya, on est là, mwasi, mobali, mwana, tout consort, et puis voilà, recrutement ezali. Ok, makambo ya kolongwa na bakata bagroupe eza peut-être yo moto obandi yango te. Tomona bato baséparation ezala ebele, mais séparation ezala ya bien, ndenge oyo toloba yango ke boza na bino bosépare na mosala, mais boza bandeko, botikali bandeko, eza malamu mingi, eza malamu econtinue ndenge wana. C'est pas ke ezala biloko ya binemi, eloko tozoboya nde yango wana, eloko toza koéviter na vie, faut ko relation babatelaka yango, batela relation ekozala malamu, parce que on ne sait jamais. Et après, et après ezalaka donc voilà. Vraiment, en tout cas, mon frère la duchesse, je t'aime beaucoup, tiens-toi bon, oza leader, bien que mutu bozalaka na ye akei atiki yo sans que ainforme yo, c'est bien. Je sais que même nga mona eza eshokanga, nga mona eza boeshokanga kokabwana Mike na biso, esalanga mpasi, mais choix eza te. On a eu le temps de travailler depuis 2012 si 2022, ça fait combien de temps? Au moins 10 ans nous allons ensemble, donc il n'y a pas de problème, on n'a pas de souci. Disha Baba Kibalu, je te salue en passant, on n'a pas de problème avec toi, ça c'est ton frère, sauf que akende namonaki ne manque de considération ekomaki moi trop, puis nalukai nasala chemin na nga par rapport. Les artistes, je salue tout le monde. Napesi bino nyonso bambote, bo évoluer kitoko, coup de chapeau pour la bino quoi. Donc ba ba to ça Zawadi, Zawadi. Si je me trompe pas, tout à fait mais yango wana donc Zawadi eh, bientôt ezoya. Yo ozalaki te? Nazalaki te, nazalaki te. Disons J'étais pas là. milongolaka déjà fin. Bien sûr. Tant na yoka voice wana batiaka na groupe wana, nde nayebelaki déjà quoi. Donc voilà. Nalingaki te basimisaka touche. Sikoyo ntango ozomona balobi titre ya film Zawadi, mais kotala Mike la Duchesse azwaki ba problème moko na moninga na ye Hans Luzolo, parce que ye azalaki kokotela Hans, pardon, la Duchesse azalaki kolobela, azalaki pour Mike Kalambay, lere azwaki ba problème na Zawadi. Et alors tomonaki et son frère Hans Luzolo mpo na ye aréclamaki, ebetaki bango baconflit entre bango mibale. Pour le moment toyebi ke lui, il travaille na Majabu. Donc ezali mpo na yo ezali peut-être te ke motu moko aza derrière film wana te, obe motu moko afinance te? Enfin, enfin, en fait, moi, là, je sais pas. Marc la Duchesse na Hans Luzolo baza eloko moko. On se dit la vérité. Bango tout baza na Sinac. Wana mambo wana etali nga te. Donc, bango na bango bavanda na Belgique. Hein? Si je me trompe pas, baza na Belgique. So bakutani basola entre frères. Donc, mambo wana etali nga na eloko moko te. Donc, so bakutani basolola. Hans Luzolo, c'est mon frère, c'est mon pote. Tosololaka très bien, tobengana, tokomanaka. Donc, Marc la Duchesse, c'est mon frère, c'est mon pote. Tosololaka très bien, tobengana. Donc, na, je suis entre le marteau et l'enclume. Tu vois? Donc, maman etali nga te. So bakutani, na osepela basolola puis babongisa ça bien. Po ba bandeko, bauta mosika depuis Sinac, depuis. Voilà. En tout cas, vraiment bonne chance à mon frère, la Duchesse. En tout cas, vraiment, je t'aime beaucoup. En tout cas, Moussa Mala, Moussa, Moussa no kitoko, bonne chance, Moussa na yo, continue Moussa na yo. En tout cas, kende boso kolanda batute, kolanda batute, kanga matoi, continue. Mais soki olandi émission oyo, kiti yango eza polele, soki okodémentir yango eza malamu, parce que bapropos ya bimisi oyo, nga moko nayoki yango pasi, nayoki yango somo. Moto adénigre tina baniveau ke ofutaka bango ba 5000 francs, oza vraiment esali nga de pasi. C'est ça, mon frère, otoloba yango olingo wanga. Mira, Mira, nabi boye. Nakoki jamais en aucun jour na dénigrer Disha Baba. Yoka, naoloba, je suis clair. Sauf que na batournage oyo tosalaka, apesa biso ba 5000 fois transport. Nakosi te. Soki aye adémentir yango ti. Adémentir yango. Na moto atya chef kuna, moto ya liboso afinga ye neti na film ye wana, nakosite kombo nete na kofula ye na na tante nafanda na émission awa, nabanda kosala un individu moko boye, ezaka tante mose matuza okokaka na nga te, ocomprendre? Donc so ozwi temps, monsieur, si oluka temps ose compare na nga, tu n'as pas le temps ya kose compare na nga. Donc natikali o poste otravailler et puis voilà. So basobelo jeep, gloire à Dieu, c'est le jeep wana eméritaka biso te. Mais moi, Matouza, j'ai fait 10 ans dans les artistes, je me suis promené, napesa ba énergie na nga, napesa ba temps na nga, mais Nzambe ya likolo oyo alola asala mokili mpe mabele ayebi. Me motoki ya mutu balia yango ti, voilà. Olakela nani? Nayebi motoki ya mutu balia yango te. Soki yo na vie oluka olia motoki ya mutu, Nzambe apambolo ti, voilà. Ok, tikalaka epa na ye. Tikalaka epa na ye. Vrai ou faux, na kati émission na ngai olobi ke Mike la Duchesse apesaka yo 5000 francs? C'est vrai, 5000, un mot 4000, un mot 3000, vrai. Vrai ou faux, oyi toloba ke Mike la Duchesse aza na manque ya respect envers yo? Respect et considération. Considération. Vrai, vrai. Vrai ou faux, olobi ke mutu oyo atikali na kati ya groupe wana, so basombeli, basombela ye, mais motoki ya mutu baliaka yango te? Chibo, yo moto otikali na groupe, Chibo. Yo totika na groupe respect vrai mpo moto mosusu nayebi te chibo vrai voilà. Vrai ou faux yo okamati ba artiste comédien ya Mike la duchesse lokola chinois lokola la joie ozui bango osasi bango eh, na pièce na yo sans que la duchesse ayeba. Baza ba acteur na ete vrai ye moto azwaka bango te na bana groupe vrai. Vrai ou faux olobi que Mike la duchesse bino mibale boza ba ndeko bokabwana te. Toko Disha baba kibalu tokos vrai. Émission esili awa. Esili. Ba ba téléspectateurs na yo bazolanda yo, ba internautes bazolanda yo, un mot par rapport ya bato ba retenir po nini po émission lelo. Naza mutu so na mabe bolimbisa nga. Je salue la duchesse Mike la duchesse mon frère ya kati ya tongo ya 6h moleka napesi yo mbote ebele. Napesi mbote na nga na Aisha Polesha depuis France. Je salue Mokeke Chou depuis Canada. Napesi ba mbote ebele na yo moko kolo émission. Na senti na senti pena que non oza journaliste ya solo. O ba question tuni nga vrai ou faux, vrai ou faux, na répondre vrai ou na répondre faux. Mais na yo ba elo mo boye. Na sisa. Dans la vie tozala ba hypocrite te. Neti nga matusa na simba 50 dollars. 50 dollars eko corrompre nga te yaya buzoba oloba pona mwana mayi pona 50 dollars ba corrompre yo o changer maloba sikoyo tant 50 dollars esili naye te soki ozwa su 50 dollars wapi na cite koma mutu te naye mpe koma mutu te chibo chef ya groupe napesi yo bambote ebele kitoko oyebi na vie ya biso bato Judas atekaki Jésus. Oh, Judas aza. Judas atekaki Jésus mais akufaka avant Jésus. Oh là là. Kopesa bato mbota Judas oh. ezalaka mabe. Yeah. Bambote puis be numéro na so mutanga zwa yo po. Judas mbote. Judas yo batikelo groupe. Ah batikelo groupe Judas. Pika pepende. Chibo. Napesi te abakoma ah, mpona 50 dollar osomba chombo na cité est na cité kombo nga na cité kombo na bichibo abakoma mpona 50 dollar osomba telefone lobi esila te mais je crois que 50 dollar esila mais oyo oloba mpo na mike la duchesse oyo finga mpo na mike la duchesse natyela yo baenregistre nakotindele kala te Hey! Oh. Oh. Na ntina ya duchesse. Oh. Oh, ayeba moto a vivre na ye. Ah, ah, Kamera ah, bendanga ah, ah, zumenga. Zumenga. Papa, omoni yo oyo ofingaka, oyo olobaka, oyeba te nazali trop malin koleka yo. Natielaka enregistre toi. Sikoyo nde eza boye, naotindela yo, naotindela president na yo oyo ofingaka ayoka yo. Siko tango ayoka yo naye te soki akabela ata su 10 dollars mais na vie kozala bongo te. Je salue tout le monde groupe les artistes mobimba ba Brenda ba Joyce Nzenze ba Shakira ba chinois napesi bino bambote ba la joie napesi bino bambote eh, nani mosusu azalaka nini azala mwasi mobali te ye nakopesa kombote te a mwasi mobali position eyebani te Eh, petit na nga Chibo akula napesi yo mbote ebele eh, nani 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 voilà. the best eh, mbote ebele et puis voilà et eh, Brenda Maimona artiste joyeux anniversaire à toi puis voilà nasuki wana mbote nasuki Luison Mbala les grands mannequins en tout cas ba mbote ebele euh, Kuku Nyungu elle chante mwaka Mtatika eh, Kimbanseke na défaut eza nde kuku nyungu mwaka eh, mon ami propre elle chante en tout cas bambote ebele eh, babi directeur d'info Yves Pan super promo engaye ba chaîne oyo soki okoti na chaîne oyo image kitoko vie na yo kitoko information kitoko oyo nyonso yo olingi oloba to opesa message ekoyeba na monde entier merci beaucoup azalaki na prise de vie ezalaki bongo euh, Pierrot Pierrot euh, garçon de taille wumile siko ozali merci na baye balandi biso surtout bateni ba pesi biso attention et puis je dis encore merci beaucoup à maman Nzumba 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 en tout cas merci sikoza mama Nzamba sunga yo Nzambe abatela yo Nzambe abatela santé na yo eza makambo yaka santé ninganaki mais Dieu fait toutes choses pour un but. Donc Nzambe ayebi pourquoi santé eninganaki. En tout cas kangamaka na Nzambe na oyo ozalaka na ye mama Viviane Nzumba depuis Belgique. Merci beaucoup à mon grand frère propre Vieux Doli, Vieux Doli le vainqueur. Vieux Doli le vainqueur kuna na na Belgique en tout cas ce merci beaucoup et pourquoi pas mon grand frère Salai Salai depuis euh, Londres et pourquoi pas mon grand frère encore John Jonal Masengo merci beaucoup motema ya sœur Marie merci tokutani mbala sima nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale azosale nzamba lolo azosale azosale yeah. Nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale azosale zambaka basangolue azosale azosale salelanga yesu yesu oh. salelanga yesu yesu Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe lola ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alola ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalembi bia bisengasenga nzambe alola ye. Nalembi vi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalembi bia bisengasenga nzambe alola ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Jésus, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga yo yo. Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Watitishila watitishila nsambi watsenzelela watitishila watitishila nsambi watsenzelela yesu yesu lesa mokatanga lesa lesa mokatanga lesa lesa mokatanga lesa mokatanga ye lesa mokatanga lesa aleluya chilobo chilobo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambelasambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo oyo naza koyembela ye nde nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo oyo naza koteya ye nde nzambe libela lelelelele nalingi mobali oyo mobali oyo nalingi mobali oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka loka te apesi nga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesi nga libala apamboli ngai yesu yesu apamboli ngai yesu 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 apamboli ngai chilobo yesu alokoti nga apesi ntina aza nzambe nalingi obeta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafils du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge ozobouge obinaka wapi e mpona pambola yo ingénieur gi on est ensemble na yesu elongo tozomata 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 mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana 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 loba kelekele tina sala ngombe sala ngombe sala ngombe tindika tindika que Dieu vous bénisse.